kumbisi nzambe po azali nzambe malamu abateli biso kobanda poso mobimba soki tokomi mukolo na lelo ezali ngolo na ye yango tozali kokumbisa nzambe na biso po azali nzambe malamu na makamu nyonso tokumbisaka ye totiaka ye liboso azali nzambe oyo abongwani te ndeko tozali na nzambe malamu nzambe original nzambe oyo asalaki likolo na se toza na nzambe mosusu te ndeko na ngai toza bobele na nzambe oyo abimisi moi kitoko mpona ntina na bana na ye aleluya ndeko kumbisaka nzambe na basejour nyonso yo kokumbisa nzambe tokomi na sejour ya malamu ya moi makasi tonetola nzambe oyo azali malamu abimiseli biso moi bamisusu bazali koloba ah moi moi ah ndeko nzambe ya kopesa biso malili oh malili malili tosi tolembisi nzambe nzambe akoyi kosala ndenge nini mpo na ntina na bato alobi nakosala ndenge nazali kopesa bana na ngai biloko nyonso ya malamu kasi bana na ngai bakondima ngai te bazalaki na malili awa o malili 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 ah moi yango oyo bozwa sikoyo ekomi moi moi bongo sikoyo nzambe vraiment asalela biso nini mpo tondima ye ndeko nzambe na biso asalela tolembisi nzambe na kolela akobimisela biso moi ya kitoko mpo to ezwa malamu na nzoto na biso o te moi eza mabe akopesa biso malili o malili eza mabe si tolembisi nzambe ndeko ah tika maloba na biso ezala maloba moko ya malamu mpo na kokumbisa monene na nzambe na kozongisaka merci epai na nzambe na basejour nyonso ye azali kopesa biso tozali kopesa ye merci nzambe sejour ya moi oyo nzambe okumbama opesi biso moi ya kitoko opesi biso mopepe ya kitoko osalaki likolo na se ozalaki na yo na motu te ozalaka no mpe na opoza te ozalaki yo moko ntango osalaki likolo na se ozalaki yo moko na maloba na yo makambo nyonso to esalamaki nzambe ezwa lokumu tokoki kopesaka nzambe lokumu tozongisaka merci na mokolo kitoko apesi biso ntongo malamu nzambe merci mpo na mokolo na lelo apesi biso tozali topesaka nzambe ata merci ya pamba alingi bambongo na biso te alingi biloko na biso te na mokili alingi nyonso alingi bobele kaka merci merci ndeko soki tokozala reconnaissant na eloko oyo kolobaka na nzambe na biso asaleli biso makambo malamu topesi ye merci apesi biso ntongo kitoko tala poso mobimba ti mokolo na lelo atokutani na nzoto makasi ata nzoto ezalaki na bafievre kasi ye abateli biso asungi biso fievre ya moke oyo obeli ndeko na ngai boni bakei nango na mabele fievre kaka ya moke oyo obeli nzambe abikisi yo kasi na bamisusu boni bakoti na kati na mabele bamisusu fievre te kaka libaku ya pamba kaka alamukaki amona boye alamuka na ntongo azali kolamuka te akei libela bongo nzambe oyo tokoki kopesaka ye merci te nzambe ya malamu oyo azali kobatela yo azali kobatela ngai na basejour kitoko ye apesi biso okokumbisa ye te ndeko molingami boni tozangi reconnaissant epai na nzambe oyo asalaki yo asalaki ngai topesaka ye ata merci azali na posa ya pamba tosenga bobele merci nzambe nzambe merci na sejour no kitoko opesi bana na yo merci kolo kobatela yo obateli biso poso mobimba merci nzambe okufaki mpo na ntina na biso osekwaki oza na bomoi olobi te nde nakotika bino te nakozala na bino ntina suka na ekeke tala bolingo na nzambe likolo na bana na ye topesaka nzambe merci mpo azali nzambe malamu azali nzambe azali kobatela yo azali kobatela bana na yo azali kobatela mabota na yo yango wana ndeko ebongi malamu topesaka nzambe merci na makambo nyonso ezala na pasi ezala na nyonso tokumbisaka ye ye azali nzambe ya malamu azali nzambe mpe na bapasi na bapasi na biso tokumbisaka ye na malamu na biso tokumbisaka ye yango wana ndeko zwa esengo na moi kitoko nzambe apesi biso
na saison nzamba pesio azali nzamba ya ta azali nzamba ya basiko basiko san so to kumisa ye yako zala na biso so ki to ko belela ye yako mona na epai na biso azali nzamba azali koluka nani akoki kozongisa merci na mukolo na lelo nani akoki kozongisa merci pona potende ya azali nzambe munene abongwani te azali lelo lobi pe libela na libela yangwana to yeba ko kumisa ka nzambo yo nde ko molingami soki ngana yo to ko kumisa nzambe ekozala esengo nzambe pe kuna na kiti na ya bokonzi ezali ko ningana bana nanga ba yebingai bana nangai bazali na ngelongo ata na pasi minyoko bazali ko belela ngai tala eloko yo nzamba lingi to kumisa ka ye azali nzambe malamu. Alléluia. Amen. Papa, to kumbisi yo na tango yo poyo zali nzambe malamu. Na sejon yo pesi biso. Na moni eloko na kupesa yo te kolo. Na zongi si bobele merci. Ozali papa na ngai. Ozali nzambe na. Oyo ozali ko batela ngai. Ozali ko batela lingomba na yo. Ozali ko batela mangomba nyoso na sena moi. Ozali ko batela mama na ngai. Anviko e wada. Motambu si ya sango malamu ya nzambe malamu na kati na monda kisasa mobimba. Oyo nzambe baye na ye moni selio ya sango malamu. Yango na tokumbisi yo papa ozali nzambe. Eloko nini tokoki kopesa yo tozongisi merci ozali kolo na bakolo na sejo kitoko pesi biso yango na netoli yo. Amen. Awa tozana sije na biso moko kaka o tozalaki na biso tozalaki na ngo samedi passé ya kosakola sango malamu. Kosakola sango malamu. Ezali malamu ndeko molingame. Tokoki koteya kanabiso, tokoki kosala kanyoso, kasi eloko yo nzamba tikela kibiso, yango yo ya kosakola munene na ye, ya kosakola bolingoneli, kolona bana na ye, ba oyo babungi, ba oyo bazali koyeba ye lisusu te, ba oyo pe bayebi ye nanu te, kolakisa bango. Alobi soki tokosakola sango malamu kati na bamboka nyoso, ya kozala na biso elongo. Tola kisabatu solo na nzambe ndeko molingami. Toko kikola kisabatu, toko tisabango na bokonji na nzambe ezali malamu, kasi ezali na betape nini, oyo bato bako kiko kende kokota na bokonji na nzambe. Soki tola kisabango sango malamu te, tola kisabango solo na nzambe te, lolenge nini bako kende na mboko na bilaka, oyo nzambe abombeli biso. Tosa kola bato sango malamu ya bokonji na nzambe. Yesu Kristo ye moko abimaki kokende koteya sango malamu. Soki totali na mukanda na Jean ya sango malamu, ewana totangi na 35. Yo tanga po na tango na biso ezali muke na 30 minutes. 35. Yesu Jean akutani na Yesu azalaki na bayekoli na ye mibale. Yohane Mobatisa. Jean azali kolakisa epai na bayekoli na ye. Tala mwana na pate oyo nga na lobela kibino. Yeyo oyo ye mpo na kobikisa biso. Bayekoli na ye mibale batali o yeyo. Mbala moko balandi Yesu Kristo. Yesu esika azalaki kotambola. Abwaka misu na sima. Amona bato mibale bazali kolanda ye. Alobi bino bazali koluka nini. Alobi biso tozali kolanda yo. Tolingi toyeba esika nini yo fandaka. Alobi boya kotala esika nini nga na fandaka. Alleluya. Ekomaki kokende ye na kati na mboka na Galilee, amona mwana mobali moko ya kitoko mulayi mbinga komona ye Philippe. Yesu alobi na ye tende Philippe yaka kolanda ngai. Tokende kosala na yo mosala oyo. Onde komolingami. Yesu ye moko. Azali kokende kotambola kosakola sango malamu. Kokende kobenga bato. Ba yekoli po bazala na ye longo. Bakende kosakola sango malamu. Ngai na yo lokola tozwi pouvoir oyo ya ki pasteur na koke kosakola te. Na kosakola po na nini. Ngai na zana lotoma kosakola te. Batu kaka bango moko bako ye pa ina ngai. Jamais ndeko nano ye binzambe te. Ozwa ki musala na ki pasteur tiko zwa.
passé et bon il va malamo comme on aille azali ko tambola ko sakola sango malamo ko kende ko tala nde ko abeli ko kende ko yuka musika passé azali wana pona ko bondela ko luka ba oyo babungi ko passé azali wana Yesu yemoko oya memeli biso sango malamu. Oya yeli biso lobiko. Akende ki kotambo lako. Bayeko lina ye 12. Yemoko. Bayeko lina ye kepayi na yete. Kasi yemoko abimaki. Kokende ko sakola sango malamu. Yango baya kepayi na ye. Bongo ngana yoso kito bimi ko sakola sango malamu te. Tala mokilindenge komi. Tala bapas. Lokola batumbongo ezalite. Ba misusu mkolo na lelo. Azali ko zwa likanisi. Ana kino ko zwa nanga kisi na mbongo. Ah, nasala nini pasi yango yeye na tuzana nazana elokote ba kamarin nangai bangwana bazali na mbongo ebele kasi ngayo nazali komona pasi anakena kino ba we bazua kisi ya mbongo basala nini bazali malamu tikanga pena kino kozua kisi na mbongo ndeko mutu ndengwana oyo mukolo na lelo azuli kanisi na kino kozua kisi na mbongo ponga nazala malamu yokutani na ye olongolie mayele na buzoba wana olongolie mayele na pamba wana oyine pa ina nzambe Prime nini yo zana ngwe pai na nzambe. Prime nini yo zana ngwe kombie oyo o zana ngwe pai na nzambe. Pe balobe, yo moto sakoli moto yo, alengake kokene na mabe, akeli susute, masumu na yo, elimbi sabi nyoso. Ata usala mabe, ata obo mabatu, ata uzalaki lolenge nyoso, lolenge ubiki simolimo na mutu wana, ndeko nzambe alimbi siyo masumu na yo nyoso. Toye baka yangote. Alléluia. Tala wa Yesu Kristo azali ko kende kote akutani na Filipo alobi Filipo landangai. Filipo kaka pe yemoko akeyi kota akeyi kokutana na mutu mususu. Tala evangile ezali ko kende. Filipo akeyi kokutana na Nathanael. Alobi Nathanael tomoni Kriste. Oyo toyoka ki na mikanda. Oyo balobaka na buku na ba prophète. Oyo ba prophète na Moïse balobaki yango. Et si to moni ye, mwana na Joseph. Alobi, omoni nani? Oyo na moni Christ. Oyo ba beni motei. Na libota na Nazareth. Yaltuni, eske eloko nini ya malamu? Oyo koki ko bima. Na kati na mboka na Nazareth alobi ngana ko kolobela yote kasi Filipo yomoko yaka komona haleluya ngai na kolobate na kolakisa yo pe versete kasi yomoko yaka kotala haleluya na kumisi nzambe musala pase nuni sazali ko sala mukolo na lelo biso nyuso tuto kozala wana na bayembi na biso ya nzambe malamu lelo yo pona kokumbisa Nzambe, musala munene penza ndeko papa azali ko sala musala na nzambe nuni se awe pai na passe na biso de Gaulle atukawe ba pasteur bozala wana oyo ezali lotomo ya sango malamu haleluya mwana ya uti na kati na nzambe malamu na sango malamu ayekoli makambo ya sango malamu kampani makambo ebele yango ya azali ko sala yango tika nzamba pambola ye Awa akutani na Philippe akutani na Nathanael. Alobi yaka kotala eloko ya malamu oyezali kobima kuna na Nazareth. Alobi eloko nini ya malamu. Na mboka Nazareth eloko nini ezali ya malamu. Oye eloko ya malamu ekoki kobima kuna. Ngai mwaina yebisa yote ezali te yomoko yaka kotala. Amemi Nathanael epai na Yesu. Yesu ayebisi Nathanael. Alobi na ye. Tala mutu na solo. Lokute ezali kati na yete. Ozali mutu na bolingo. Ozali moke. Ata kokosa. Ata eloko moka muke. Ezali komona na kati na yote. Natana ya tuni ye. Iyo yebi nga yindenge nina kombo. Nga inazalaki na yote. Bongo siku oyebi nga yindenge nini. Alobi ya solo. Ava Filipa abenga yo. Namona kiyo na sena nzete ya mutu, ya musuke ozali wana. Haleluya. Namona kiyo. Nanu Filipa kutani na yote kasi nga namona kiyo. Ndeko, ava biso to linga nzambe. Nzambe siya linga kibiso kala.
Ava biso, to yeba nzambe, nzambe sha yeba ki biso kala. Yesu azali koloba na Natanael. Alobi, nanu ozala ki nanu te, kasi nga na yeba ki yo. Tango ozala ki nanjete ya mosuke, ofande, pamba te, Natanael, awuti na bilanga, alembi. Atelemi nanjete ya mosuke, azali kokanisa. Sezo yu tozali. Ezali sezo ya biloko yako bimate. Nga ipe nazali na banyongo mingi. Nazali na makambu ebele. Nako suka wapi. Tangu ya zala kiko kanisa. Nzambesha mwona kie. Aleluya. Ndeko, tangu yu zali kiko kanisa na ba problem na yu. Tangu yu zali kiko kanisa na ba pasi na yu. Nzambesha ayebaki yu. Ayebaki mitungisi nini yu zali na yangu. Ayebaki ba pasi nini yu zali na yangu. Yangu wana Yesu alobi na Natanael. Natanael, yu nanu Filipo nana kutani na yote. Na mwona kiyo na sena njete. Na sena njete otelemi, ozali ko kanisa, na ko sala nini. Aye wane pae na Yesu afukami, ozali nzambe na ngai. Alobi Natanael telema, okomona makambo ebele, oye ko leka, ba anji na likolo, ko matape ko kita. Aleluya. Ndeko nzamba yebaki yo, nzamba azali ko mona pasi na yo, tozali na mabongisi, na mabondeli na Bristol. Mabongisi penza ya munene. Ezali ko banda les 7 e ko banda jeudi e ko banda mercredi jeudi vendredi biso nyoso tout ko kuta na wana onde ko na yebite soke loko nini yo ezali ko mitungisa na yebite pasi na yo ezali esika nini na yebite tang mususu loko na Natanael afanda ki likolo na afanda ki na sena njete azali ko mitungisa azali ko kanisa na ko sala nini. Sejo pezali, sejo ya biloko te. Nga ipe na maboko oyo, nazali na iloko moko te. Oyo nako lesa bana nangaye, oyo nako pesa banyongo. Kasi Yesu alobite nde, namona kiyo na bapasi, na mitungi sina yo. Na isika yo fana kina sena njete, namona kiyo. O uti na bilanga, o lembi, o telemi na sena njete. Pamba te zala ki, ritaji na ye, oye zala yiko sala. Oye bakoko neba tikela kiye, ya bilanga. Tangu wa telemi na sena njete, azali ko kanisa. Nzambe amona kiye. Nzambe pe azali ko mona yo. Na mitungi sina yo ndeko molingami. Na makani sina yo ndeko nangaye. Nzambe azali ko tala yo. Eloko nini yo lingi. Problemi na yo ezali nini. Yaka na mabonde liyo tozali na yango. Yaka na mabonde liyo tozali na yango. Ta msusu nano sakola sango malamu te. Ozali mutu na soni. Ozali mutu yo kukaka kolobate. Yaka nzambe kolongola yo soni. Nzambe kolongola yo nyoso. Ta msusu ozanga ki mabota. Mabote ezala kite. Nzambe yebi sitasyo na yo. Nzambe yebi ba problemi na yo. Alobi na yo yaka. Ndeko yaka to bondela na yo elongo. Soko ozanga ki ndaku. Soko ozanga ki eloko nyoso tu. Ozanga ki libala. Nzambe yebi posa na yo. Nzambe alobi na Natanael. Na yebaki yo. Nano zala ki na sena njete na musuke. Na yebaki yo. Nzambe yebi yo. Tangu yo zali ko mitungisa na ba problemi na yo. Tangu yo zali ko tungisa na ba posa. Oyo zali ko yela yo ya mabe. Nzambe zali ko mona yo. Alobi yaka ndeko molingami. Yaka ndeko nangaye. Alobi yako tinda. Nzambe zali ko mona ba pasi na biso. Aza ko tinda ba ange. Baba ndako kita. Baba ndako mata. Na mukolo wana. Nzambe ako sala. Oyo ndeko nangaye. Makamo nanu yo nanu mona te. Ako sale la yo ndeko. Yaka to bondela. To zali na makamu mingi na ko bondela. Talabana na nzambe. Bazali ko mona pasi. Bazali ko tungisama. Yaka nzambe ako mona yo. Ndeko, ko sakole evangile, ezali eloko moko, oyo nzamba kango la kabana na ye. Ko sakole evangile, ezali moko, oyo nzambe alongo la ka, ko kangama, oyo efandi kati na bato. Ndeko, sakola kaka ata mutu moko. Sakola ata mutu moko, oko mwone eloko nini nzamba ko sale la yo. Ata yo zali na France, ata yo zali na Belgique, ata yo zali na Europe, ata yo zali na Amerika, ata yo zali wapi, na Afriki. Ndeko, kendeko sakola batu na nzambe obabungi. Kendeko sakola bana na nzambe. Kendeko sakola bango, lakisa bango bolingo na nzambe. Oh, bolingo na nzambe na kati na ekulusu. Alobi papa limbisa bango, bayebi eloko bazali ko salate. Oh, ngana yaki kukufela pona tina na bango. Papa limbisa bango, ata bazali ko chola, ata bazali ko salamabe, ata bazali ko yebanga ite. Papa limbisa bango, bolingo na Yesu, pona tina na batu na ye. Yesu ye moko atele
yamake akeyi ko sakola sango malamu longola soni ndeko molingami longola kobanga telema sakola sango malamu na ba oyo bazali ko kene na mabe ba oyo bazali ko luka ba kuya na mabe ba oyo bazali bazange kimya kende ko sakola bango sango malamu ba oyo balembi kati na molimo kende ko telemisa bango na ko sakola sango malamu. Yeso lobaki ngai na kotika bino loba ofelete na kotindela bino musungi oya kosunga bino nde kotozali na musungi moko molimo mosanto na bolembu na yo molimo mosanto akotele misayo yango na yalobaki na bayekoli bobi mana Jerusalem te tiboko yamba molimo mosanto na semande bobi miko tsakola sango malamu ba misusu babima avant alingilo kumu nazala pasteur ba benanga pasteur ba memela nga ba bible tanga ini bazali ko mema nazali na lolendo na ngai nazali pasteur alleluya nzamba yebiyote obimaki avant na Jerusalem oyambaki molimo mosantu te pamba te tangu bandeko ba mama ba papa bana bayambaki molimo mosantu na chambre haute yo zalaki te osi obimakala obimakalo kenda. Yangwana ozali ko luka luka na ko sala nini? Yangwana ozali ko luka luka na ko kende wapi? Obima va. Yesu alobi botika la na Jerusalem. Bo yamba molimo mosantu na sima bo kende ko sakola sango malamu. Ndeko tangu yoko kende ko sakola, okende ko bikisa ba oyo babe oyo bakangama na maboko na Satana. Ba oyo ya babeli, okende ko bikisa bango. Ba oyo bazangi kimya, okende ko lekisa bango liloba na Nzambe. Bazonga kati na bokonzi na Nzambe. Ba oyo bazangi kimya, Nzambe leka na kopesa bango kimya. Alleluya. Sango malamu ya bokonzi na Nzambe. Onde ko molingami. Ozali ko sala nini? Ozali ko sala nini? Ozali ko teya liloba na Nzambe to ozali ko teya te. Ozali ko sakola bato oyo babungi to ozali ko fanda, ozali ko linga kaka bandimi bayaka bango moko na kati na eglise. Ozali ko kende ko lakisa bato solo na Nzambe to ozali ko kende ko lakisa te. Alleluya. Sakola sango malamu. Ya bokonzi na Nzambe, Nzambe akozala na yo. Tala Nzambe akeiko Yesu Kristo akeiko kutana na Matie muto ya fandaki na biro. Afandaki na biro esika na yazo akambongo. Asala kama kamunyoso tuba mayu ya makambo ebele ezali koyela ye. Bambongo ndenge na ndenge ya leta azali kozoa yango. Kasi Yesu aye pa na ye, Matie landangaye. Toke ndoko sakola no sango malamu. Matia tiki biloko nyoso. Atala kite, atala mwasi, atala bana, atala nyoso. Siko pas, ba pasa ya leloyo. Ngai penza, nake ndoko sakola sango malamu, nake nde boye, nasala boye. Azali kotala poshi, bana na ngai kutu. Ngai nazana bana na ngai, nazana mwasi na ngai, nako yuko tika boye, tena kilo sakola sango malamu. Aleluya. Sakola sango malamu. Ba yeko li batuni Yesu. Yesu, toza kolanda yo. Eloko nini biso toko zwa. Tala eloko ya kapitali, eloko na motuya. Oyo ba yeko li batuna ki Yesu. Totiki basi na biso, totiki bana na biso, toza kolanda yo. Alobi awa na se, boko zwa. Na likolope, bozali na isika. Tala maloba na Yesu Kristo. Ndeko, mbangwe ya ki ezali epai na biso. Rechasi nyoso to ya mukili ezali kati na biso. Oboya kosakola sango malamu pona mwasi. Mwasi azali kolongola yo na bokonzi na Nzambe. Aleluya. Mwasi alobi tende, ngai na okoyiko tika ngai bote, nazangi mbongo, nazangi boye na bana na ngai. Ndeko molingami. Ndeko soki yo landi mwasi. Tala Job. Mwasi alingai kokwesa ye. Kasi Job azongisi mwasi na nzela. Alobi ngana kotosa yote. Wane za maloba na Satana. Ngana kotosa ne Nzambe. Oya bengi nga. Oya yebi ngai. Atana zalaki na biloko. Atana zalaki malamu. Kasi Nzambe azui na yebi. Enjo Nzambe kokanisa ngai. Atosa ki mwasi te. Kasi awa leloyo. Okotosa Nzambe. To okotosa mwasi.
Moi, ça, c'est le colongola, Katina Sango Malam. Moi, ça, c'est le colaxayo. Ah, pour la Nika, qu'on ne sakola pas Sango Malam. Qu'on ne connaît pas Kayu. Baninga, bête, rana Kayu, na bango. Ozali collecte, non, le pamba. Tem, na yo, nyo, soto, za, kopesa, na musala, na nzambe. Bon, on gagne, na bana, na gagne. Alléluia. Kasi Pierre atuna ki Yesu liloba moko. Yo zali ko kendo zali ko tika biso. Oko tika biso ndenge nini. Alléluia. Alo bitende. Eloko bino bo zali ko tika na nango. Richesse na kati na mokili boko zwa. Na bokonzi na nzambe. Ndeko na bokonzi na nzambe mwasi azalite mwana azalite. Sakola sango malamu. Lakisaba tu solo na nzambe. Ngana yoto yeba ko biki sabomo ina biso. Ekende pa ina nzambe. Ndeko na kati na mokili yo tozana biloko ya na tozana tangu muke toko kende sika to utaki. Pona nini na leksa tana ngai pamba na biloko ya pamba pamba na kati na mokili. Ke epa ina nzambe. Malamu na leksa tangu nange epa ina nzambe. Ndake noko sakola. Mobali na ngazali ko tike la ngai nzela. Tala wa mkolo ya 25. Nazali ko kena Belgique epa ya mwana na ngai ya molimo. Azali ko sala mariage munene mwana ngai titi abengsinga lobi mama ko zanga te ngai na soki na na yebi Yesu pona tina na nzela nayo to sakola batu sango malamu tala mwana na mboka na Belgique alobi mama na mariage na ngai yoko zanga te maka minene nzamba saleli mwana wana na nzela na ko sakola ye sango malamu ndeko batu boni oyo yo sakoli sango malamu oyo ba ye pai na Yesu Kristo batu boni. Alléluia. Tika nzamba pambola moko na moko, tokende kosakola batu sango malamu ya bokonzi na nzambe. Totika babiloko nyoso toyo na mokiloko talatala eza na tina moko te, tosakola batu bakota na wakati na bokonzi na nzambe. Yesu ye moko asakola ki batu sango malamu, ngana yo tokende kosakola batu sango malamu. Asakoli Pierre, asakoli Philippe, asakoli Andre, asakoli batu nyoso. Yesu ye moko abandaki kokende bamboka na bamboka kosakola batu na nzambe. Yo pe sakola bana na nzambe, balongwa na mabe, bakeni vensika na malamu, nzamba kwa heba kupambula yo. Papa na bandaki na yo, na suki na yo, tika loboko na yo, ezala likolo na bana na yo nyoso. Ezala na bapaste, bazala na bolingo, ya kosakola bana na yo, na kombo na Yesu. Amen. Tika nzamba apambula moko na moko.